Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso na Congo Check Check mama ya Siba Mutombo. Bandeko balandi ya Congo Check Check TV, napesi bino mbote bipai nyonso bozwami. Ngai wa bino cœur sensible, napesi lisusu mon boss Sibu Mutombo mbote ebele. Papa zwa mbote euti na cœur sensible elongo na libota na yo mobimba. Nabosani pe te lisusu kopesa Wadani Mbamu mbote ebele, ye azali penza Moto oyo akangisa Ngwanzu ennemi ye azali kolo Versace soki ye atie eloko na nzoto ezalaka penza ya solo solo Wadani Mbamu de Bundes. Balandi ya Congo Check Check TV, eh, cœur sensible aye lisusu liboso ya television. Soki aye liboso ya television Elakisi ete congolais asali betise moko songolo yango coeur sensible aye. Soki congolais otiki kosala ba betise bokobanda komonaka lisusu coeur sensible te, wana coeur sensible akoti na lingomba akomi mama pasteur pona koteya sango malamu. Mais na tango ba congolais bozo continuer kaka ba betise, coeur sensible akokanga monoko te akobanda kolobaka kaka. Likambo na ye na yango na pokwa lelo, balandi ya Congo Check Check TV, tango toyaka na mokili, mutu na mutu fo ayeba nini oyo ye asalaka. Likambo na ye na yango bandeko na ngai ezali likambo moko ya pasi pe ya mawa na sens te, na sens ke ete mutu na mutu tango azali na mokili oyo ayebi mosala nini oyo esengeli asala. Soki moto atekaka mapa, atekaka mapa, pondu, pondu, mabele, mabele, soki moto atekaka bikedi, bikedi. Ndenge pe mokili baloba il n'y a pas de sot metier. Mais balandi ya Congo Check Check TV, eza na ndeko moko akutamaki na Suisse. Akutamaki sake mikolo elekaki, mutu penza oyo azalaki temoin na likambo yango, Azali penza grand frère oyo ngai nalandi. Balandi nionso oyo bokomaka bikoma koma ke bazo kosa soki pe nini, benga numero na ko passer au grand frère mutu a vivaka evenement wana. Ndeko oyo abandaki kofanda na Suisse, tango azo fanda na Suisse aye kozua penza musala ya kosokola ba koko. Ndeko oyo Akendaka musala akendaka musala balandi ya Congo Check Check TV makambo ya boye epesaka cœur sensible pasi. Ndeko oyo ntango abandaki kokende mosala balandi ya Congo Check Check TV azokende mosala oyo bakendaka kosokola bakoko kosoigne bango kolongola bango kaka koko azala na eta moko malamu ndenge toza na mokili bandeko na ngai ntango cœur sensible aza boye na moment oyo Ekelanda ba moment mosusu nakozala susu nzoto kolongono te, nakokoma kaka na age wana, nakokoma kaka na position ya ba koko wana. Mais ndeko oyo na Suisse abanda kende kosala mosala oyo, abandaki kosala penza trop de betises. Ba betises yango nini? Ebandaki kozala soki ake mosala, ake ko soigner ba koko, akobanda kobeta ba koko wana vraiment, balandi ya Congo Check Check TV, akobanda kobeta ba koko. Akolongola koko pampers a nettoyer koko tango akotombola ye boye abwaki ye na mbetu ezalaki penza pasi pe mawa balandi ya Congo Check Check TV ndeko oyo azozonga ndaku azoya ko raconter histoire na ba grand frère na ngai Grand frère na ngai aye koyebisa ye ete ndeko mosala oyo ozosala soki olingi yango te vraiment na ko conseiller yo otika mosala oyo po ndenge oyo ozosala eza penza malamu te okendaka ozobeta bakoko ozo maltraiter bango ndeko oyo abandaki kokende kaka mosala azalaki tete dure et puis ezali ndeko oyo Na mutu na ye penza azalaki tonneau vide. Nga eloko na sepelaka na mokili mutu soki azui trois education ezalaka penza malamu. Education ya ba parents, education ya eglise na education ya ecole. Mais ndeko oyo akenda penza eglise te, akenda penza classe te, ba parents pe ba pesa ye education te. Ata akenda ba place wana misatu atangi mais ngai na tie na range ya bato ya lolenge wana. Pourquoi nalobi boye? Ndeko oyo azolamuka na tongo azokende ko maltraiter bakoko, kobeta bango bambata. Balandi ya Congo Check Check TV, ako nettoyer ndeko, abandi kopapole bambata. Soki azoyebisa bakoko ya biso, soki kaka omeki kofunda ngai na yo, lobi ntango nakoya nakobeto lisusu, okomona koko mwaye aloba eza te. Balandi ya Congo Check Check TV, esalaki kaka ndenge wana, ezalaki kaka ndenge wana. Ndeko oyo bazopekisa ye, abandaki koyoka te. Nalonga na lunette puisque nazomona ezoderange, moye bomonanga malamu eza te. Ndeko oyo abandaki kokende kaka ndenge wana, mais abandaki koyoka te. Na ntango akei, fo abeta kaka koko. Balandi ya Congo Check Check TV, Nzambe mpe ndenge alalaka na ye te. Salasala na yo, balobi ete epai ya Nzambe 1000 ans ezali un jour. Mokolo moko abongami mpenza, ake na mosala, ake, ake, ake lisusu komaltraite bakoko oyo, abandi kobeta bakoko oyo. Vraiment ezalaki pasi mingi. Mbala moko, balandi ya Congo Check Check TV, ndeko oyo asilisi mosala na 16 heures, azozonga ndako. Nini mpenza elekaki na ndeko oyo? Ndeko oyo ntango azozonga, nayebi te soki eloko nini yango. Na mokili tosalaka vraiment mabe te. Ndeko oyo ozomaltraite age wana, eske mama na yo, koko no baza na age wana te? Na ntango yo olingi mosala wana te, tika kosala yango. Eza na bato ebele, makambo oyo nazoloba basalelaka yango. Me ndeko oyo, grand frère na nga ayebi ye malamu, ayebaka ye malamu na ntango wana. Ndeko oyo, balandi ya Congo Check Check TV, bobungisa makanisi na bino te. Akei amaltraite bakoko. Ntango ye azozonga, balandi ya Congo Check Check TV, soki nini esalaki ye, amoni mpenza train ezalaki mosika. Ndeko oyo akatisi na rail, train mbala moko elokota ndeko wana. Nayebisa bino, balandi ya Congo Check Check TV, ndeko wana ata mosuni moko balokota te, ata mosapi moko ya ndeko wana balokotaka te. Train mpenza eniki ndeko wana. Elakisi ete makambo oyo abandaki kosala, ntango yo ozomaltraite bakoko wana, moto mosusu akomi koko, me na jeunesse nde mobimba abandaki kosambela. Eloko tobosanaka, ntango yo ozomaltraite moto ya ndenge wana, eske sukasuka na yo ekezala mpenza malamu mingi? Yango bandeko nyonso oyo bosalaka mosala, namona mpe likambo moko, bandeko bamama oyo bakendaka kokengela bana babebe na kati ya ndako ya bandeko mosusu songolo, mama wana mpenza azangi bondoki te. C'est sur image oyo bato tu bamona yango, mama wana atie bebe na divan, azopapola bebe wana bambata. Ebimisaki ngai mai ya misu. Balandi ya Congo Check Check TV, nazalaki mpenza abati. Pourquoi makambo ya boye ezosalama na mokili? Mama wana azobeta bebe, azobete mpenza bambata ya makasi na matama mpenza pa. Vraiment, motema ya ndenge nini aza nango mama oyo? Eske bato ya boye bazalaka mpenza na mitema oyo ya misuni, ubie mitema esi ekoma ya mabende? Balandi ya Congo Check Check TV, soki ezali na ndeko moko asalaka makambo oyo, ntango yo koyoka video oyo ya Cœur Sensible, vraiment tika na bondolo na nkombo na Yesu. Eza mpenza malamu te. Botala lifuti ya ndeko oyo ya Swisse abandaki kokende komaltraite bakoko, ndenge esukelaka ye. Balandi ya Congo Check Check TV, wana esalamaka na Suisse, na Swisse. Likambo mosusu ya mibale, papa oyo abota ngai, bandeko oyo ya bilobaloba, oyo ya bikomakoma, ntango yo oke na Kinshasa, boyebi na Bongolo na ekole kimbangiste, tuna kaka vie mbisi, mutu tu akolakisa ye lisolo oyo moto avivaka yango. Vie mbisi, mon père biologique, soki okomi wana, yo moto ya bilobaloba, tuna kaka na mwana nyonso ya moke, vie mbisi afandaka wapi. Komisa yo moto oza moto ya bilobaloba, bakolakisa vie mbisi, akoexplike lisolo oyo esalama. Papa na ngai, eza na mokolo moko abimaka na ntongo, ake ndenge motu nyonso akendaka mosala, puisque papa na ngai aza motu ya Onatra. Ake na mosala, bandeko na ngai, ntango akomi na boulevard, ntango kaka na boulevard, ntango kaka alingi akatisa, puisque ye aza moto ya Onatra, ntango alingi akatisa na ngambu na ye, amoni handicapé afandi na chaise roulant. Papa na ngambu, handicapé wana na ngambu, prince ya boulevard, mwana nyonso akoli na kini, ndeko tu oyo aza kinois ayebi. Papa mbala moko amoni ndeko wana ya handicapé afai na chaise roulante, amoni garçon moko mbala moko abimi, aye pembeni ya ndeko oyo afandaki na kiti wana ya chaise roulante, abandi kozwa kiti ya ndeko wana, soki abendi yango boye, apusa yango boye, pu ekoki kotuta kuna, abendi yango boye, apusa yango boye, pu ekoki kotuta kuna. Wana na miso ya papa na ngai, papa na ngai akatisi, alongwe na ngambo, akatisi na ngambo mosusu, ake kotuna ndeko oyo ya mobali asimbaki pusupusu ya handicapé, pourquoi ozosala boye? Handicapé wana mpe ayebisi, ayebi po nini ozosala nga boye, nafingi yo te, natumboli yo te, mama na ngai okanisa koloka. Azwi pusupusu abwaki kuna. Papa azopekisa, me alingi koyoka te. Bandeko, napesi bino bisika, kende na Bongolo na ekole Kimbangisa, en face nango koto eza Yolo, tuna vie mbisi lisolo oyo nazobeta, puisque bato ya bikomakoma, baintellectuel boza ebele. Na misu na ngai, ndeko mobali wana asakaneli, asakaneli handicapé wana. Balandi ya Congo Check Check TV, ndenge mokili elobaka ete makambo nyonso tu tokende kofutela yango soki na lifelo, soki wapi. Bandeko, Nzambe abongwana te, Nzambe azali Nzambe. Ndeko wana sur le champ azwaka mpe lifuti na ye. Eloko nini elekaka, balandi ya Congo Check Check TV? Ntango ndeko wana asilisi kosakana na handicapé, balandi ya Congo Check Check TV, ezalaki likambo ya pasi mpe ya mawa. Ndeko wana asilisi kosakana na ebosolo, ntango kaka alinga katisa prince na miso ya papa na ngai, bato ya bikomakoma ye, kende na Bongolo, tuna vie mbisi, akoyebi biso lisolo oyo. Ntango kaka mutu ndeko wana azokatisa, voiture ewutaka soki wapi, elokota ndeko wana makolo nyonso mibale. Esika kutu baréparer makolo wana ezalaki te. Wana na miso ya papa na ngai, papa oyo aboti ngai. Bokende na Bongolo, tuna vie mbisi. Bapesa ye nkombo ya vie mbisi puisque papa na ngai abanda kosala na Onatra na age ya 19 ans. Abandaki koya na bambisi, biloko ebele ebele na ndako. Bana ya quartier basurnommer papa oyo ya ngai ke vie mbisi. Ayaki koyeba nkombo wana plus tard. Na ntango okei otuni, akoexpliquer yo. Ndeko mobali wana, voiture elokota ye, balandi ya Congo Check Check TV, ekata ye makolo nyonso to mibale. Handicapé kutu oyo abandaki konégliger, aza na makolo na ye nyonso mibale me ya mike. Tala biloko ezosalama na mokili. Ndeko oyo akendaki kozwa lifuti na ye bisika moko songolo te, azwaki kaka lifuti na ye sur le champ. Yango, balandi ya Congo Check Check TV, na profite kopesa mbote na Mireille Momeni na Italie, ma chérie, he, mwasi ya engambe oyo atonda babote. Zwa mbote euti na cœur sensible. Balandi ya Congo Check Check TV, makambo nyonso tosalaka na mokili oyo ya mabe, soit mpe yo ozonégliger bana moko batikela yo, soit mpe yo ozonégliger ndeko moko ya quartier, omonaka ye kutu ntina ntina te, oyebi te plus tard na ye. Botala ndeko oyo abandaki komaltraiter bakoko epai ememaka ye. Botala ndeko oyo abandaki komaltraiter moto azalaki na chaise roulante, makambo esalaka ye. Yango wana, balandi ya Congo Check Check TV, cœur sensible aza wana kaka mpo tokabola moko na mosusu makambo nyonso esalamaka na mokili oyo. Peut-être à travers lisolo oyo, peut-être à travers likambo oyo ngai te ya sensible nalobi, soki ozalaka na makanisi moko ya mabe, okoki kotika yango. Vraiment, bandeko balandi ya Congo Check Check TV, oyo nga mpenza nazalaki nango nde yango wana. Nakomi na nga mpenza koshite yango. Bandeko, bokoma na se wana, bokomela biso, toyeba mpenza nini oyo mutu akoki kozala nango malamu na mokili. Nakei mbangu kopesa Dorcas Mutombo mbote ebele. Ye afandi na City London. Ye mpenza azali mwana ya bose, mwana oyo akola na éducation ya malamu. Balandi ya Congo Check Check TV, totikaka kosala mabe. Ndeko oyo, na ntango yo okendeki koluka mosala ya kikoko, soki osepelaki no kosala yango te, makambo ya kosala eza ebele. Olinga kokende ata nettoyage, me yo ondimi kosala mosala ya bakoko, obandi komaltraiter bakoko. Eza makambo moko esalamaka te, eza biloko moko mpenza ya malamu te. Tala ndenge esukelaki ye kozonga, azozonga train elokota ndeko na biso congolais wana akatana ndambu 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 ndambu. Napesi mbote na ndeko Wadani Bambu, ndeko zwa mbote euti na terre sensible. Naye kopesa lisusu mbote na bebe Chachango de Bruxelles, noko ya bana, wumela na ngwende na yo, yo solola kitoko, oza lokola bawana te. Balandi ya Congo Check Check TV, ntango bozomona cœur sensible azobeta sete na likambo moko boye, bofongola mpenza matoi. Oyo azalaka na motema mabe ya komaltraite bato, oyo azalaka na bizaleli ya mabe. Biso, ngai papa na ngai abandaki kotalisa ngai, alobi ete bana na ngai, nazopesa bino éducation, bipai nyonso bokokende na monde entier, boyeba korespecte mutu na mutu. Oyebi te mutu oyo ozomaltraite, lobi nango ye nde mutu akoaide yo. Yango balandi ya Congo Check Check TV, ngai cœur sensible nakomi mpenza na suka wana. Napesi mon grand frère Georges Djunga mbote ebele. Papa, wumela na ngwende na yo, yo nde moto ozosala makambo ebele na Congo Check Check. Vraiment papa Georges, zwa mbote elongo na libota na yo. Vraiment balandi nyonso ya Congo Check Check TV, cœur sensible asuki mpenza awa. Tokokutana lisusu na numero mosusu oyo ezolanda. Merci Congo Check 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 TV nde makambo ya boss Mutombo, boss moko asola kitoko, boss moko mwa ya mufude, yaya Gisleni Mpungi na mele. Mbote euti na cœur sensible. Mama na ngai Anne Marie Mbanza, zwa mbote euti na cœur sensible. Yo mpenza ozali mama na ngai, ba respect ebele. Tala kaka mama, ntango nautaka Afrique, vraiment olatisa ngai lokola mwana mobo ya mokie. Saka oza mpenza mama, zwa mbote yango. Ciao. Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso ye na Congo Check Check, mama ya Siba Mutombo. Bino nyonso ye na Congo Check Check, mama ya Siba Mutombo.